Ngo papa aza na besoin mwana na ye. Nazalaka toujours présent. So papa na besoin na nga, nazalaka toujours na. Eza juste kaka mosala. Eza elobi te ke soki mwana osala compagnie ya papa, akoki mpe kozwa mosala na compagnie mosusu te. So ozobaa na compagnie, c'est normal. Nayaki na compagnie na Wanted Music. Après là, nazo travailler seul. Donc nazo travailler seul en attendant nabongisa makambo mosusu. Donc voilà, ezalaki contrat, ezalaki mpona EP. EP ebimaki depuis. En fait, on a réalisé album, tobandaki par single, single, toye na EP. Sikoyo faut tosisa album. Là, contrat na biso esili na EP. Soki Nzambe akabola molili na pole, mai na mokili, Nzambe ayebi le pourquoi, mais okomosangisa mabe na malamu. Oyo okomosalaki ezali abomination. Nazobele malaria te, typhoïde te, nazobela nde souci no, parce que teki deux continents yo musique soki pirate ezasaka balechance musique ya bajeune. Soki pirate ezasaka optional mpe ezali lobo azopesaki ezali ya pirate. Yango ekoma olukelanga baproblème ya santé. Nazobanga noki memanga na lilita ye. Nazobela malaria te, typhoïde te, nazobela na souci no. Lukelanga solution, Karine, lukelanga solution. Alobi te. Singa na villageois, appui ya bavillageois ezali. Papa déjà tikaka bana nyonso te. Moi, bana nyonso wana oyo tolongwa, bapui na ye ezalaka kaka po bato akonsoma. Si, même de loin. Donc omonake ye aza ndenge eza bota biso bongo, aza na eloko mosusu akosala te. Toaka bana na ye dans c'est tout. Je crois que ere makambo ezalaki mpe ere liwa ya père na biso, maestro azalaki te, on dirait. Donc voilà. Azalaki azalaki te, même de loin. Même de loin, atindaki kutu cotisation na ye, atindaki faire part. Ye nde atindaki ye, batindelaki te. Alingi okotisa na makambo mosusu te. Nazo comprendre bien te makambo ngo memanga ozolinga olobisa nini. Na comprendre bien te, na comprendre bien te. Tala ngai, aloba makambo ngai nayebi, oyo ngai nayebi te, nazo comprendre te. Eloko ya suka, Mawe Jabi, eloko ya suka. Donc en tout cas boexcité makasi. Mawe, j'ai besoin de ça, mais okay. Voilà, moi j'allais demander ça. Oh là là. Bolingo na ngai ngai kaka boye, atiki vide tension, okei boye, otiki vide. Lope ezalaki esengo, ekomi ya kolela likolo ya kozanga yo. Okomisinga ridicule, bamasta bazosekanga na famille. Biakere koloko lukanga mpe na yo kobwakisu. C'est le moment, bébé, tobongisa. Attention. Chéri, yo no komando ya papa na ngai. Attention, okoma nyonso na ngai. Nakoma aveugle, yo guide na ngai. Karine, esilisango. C'est le moment nango nazobondela yo, ozoboya ye. Oyaya. Mbote na bino nyonso balandi na biso ya Bosolo na baye bakenda sango. Bosolo na baye bakenda sango. Je suis où? Je suis à la résidence de président Bekam, l'œil du maître. Lelo tokosolola mwa ndambu, tobeta mwa lisolo songisongi. Eza mwa ebele, mais na nzela na bino baye bozotala nga na etando ya ike na bino, tokoyeba masolo nini ezoleka lelo. Naye kosurprendre ye na kati ya résidence na ye. Aza bongo na répétition, en même temps na préparative mpona le 14 février. Voilà, baza na prestation concert. Na kosenga na Dieudonné Maweja, malembe malembe tozomata, toyeba lisolo ya le 14 février eza ndenge nini, nungunungu mpe ekotambola, ekopanzana. O l'œil du maître akomisi bongo maître aveugle. Est ce que eza ya solo? Est ce que l'œil azaka l'œil? Est ce que maître akomi aveugle? On sait pas. Moi et vous, tokolanda elongo. Bonjour Ley. Bonjour, bonjour. Meilleur V. Merci pareillement et vous aussi. Merci Ley du maître. Tobeta mwa lisolo, évolution ezokende ndenge nini mpona orchestre na biso? Bale chance. Ouais. Baye bazwa ngolu. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ouais. En tout cas, ezokende bien, ezokende bien. Nzambe azosunga, azopesa biso kaka bachance comme d'habitude. Donc ezokende vraiment bien. Donc voilà, en tout cas équipe eza awa, bale chance tout bavandi awa, tozotravailler, tozosilisa projet na biso, tozocontinue mpe topréparer mpona concert ya le 14 février. Donc voilà. Mpona le 14 février, album eza na marché. Toyokaki bongo banzembo, eza vraiment kitoko, parce que moi j'avais aimé. J'étais nazalaki bongo na studio, nayoki ebande ti ndenge tozokende malembe, nungunungu ezotambola ebele. Kenini? Ke Ley alongwe Elei. Non, jamais. Ley du maître aza toujours Ley, naza toujours Ley. C'est juste ezalaki kaka, ezalaki contrat oyo tosalaki na Wanted Music. Esaliki contrat ekoki nde contrat esilaki, mais Ley du maître aza toujours Ley, aza toujours villageois, naza toujours kaka na place wana. Eza kaka ndeti mwana na kati ya ndako, papa abokoli mwana, atangisi ye baclasse, mwana abali mpe faki mpe na pale na ye. C'est juste ça, eza nango te. Oyo mpona eka ngonga oyo ngongo papa aza na besoin mwana na ye. Nazalaka toujours présent. So papa na besoin na nga, nazalaka toujours na. Eza juste kaka mosala. Eza elobi te ke soki mwana osala compagnie ya papa, akoki mpe kozwa mosala na compagnie mosusu te. So ozobaa na compagnie, c'est normal. Nayaki na compagnie na Wanted Music, après là nazo travailler seul. Donc nazo travailler seul en attendant nabongisa makambo mosusu. Donc voilà, ezalaki contrat, ezalaki mpona EP ebimaki depuis. En fait, on a réalisé album, tobandaki par single, single toye na EP. Sikoyo faut tosisa album là, contrat na biso esili na EP. C'est juste ça. Là nasala sikoyo suite. Donc voilà. Ok, voilà, ozosala, ozocontinue suite yo moko, mais appui ya papa quand même ezali, non? Si, nga naza villageois, appui ya bavillageois ezali. Papa déjà tikaka bana nyonso te, moi bana nyonso wana oyo tolongwa, bapui na ye ezalaka kaka po bato akonsoma. Si, même de loin. Donc omonake ye aza ndenge eza bota biso bongo, aza na eloko mosusu akosala te, toaka bana na ye. Dans c'est tout, voilà. Voilà, moi songisongi moke komona ete liwa ya papa na biso Defao akufaki, tu es parmi le musicien akufaki, mais 25 000 $ eliamaki. Papa bino mpe azali na kati? Non, je crois pas, je crois pas. 25 000 $ déjà, neti na liwa ya kulutu to papa na biso Defao, nazoyoka mpe barumeur wana ndenge ezobima, mais eza mbongo mo moke. Papa bino azali na kati te? Non, jamais. Ata yo mwana elei? Jamais. Maestro akota makambo ya bongo te. Déjà, je crois que ere makambo ezalaki mpe ere liwa ya père na biso, maestro azalaki te, on dirait. Donc voilà. Azalaki, azalaki te, même de loin? Même de loin, atindaki kutu cotisation na ye, atindaki faire part. Ye nde atindaki ye, ye batindelaki te? Alingi kokotisa wana makambo mosusu te. Nazo comprendre bien te makambo yango memanga ozolinga olobisa nini. Na comprendre bien te, na comprendre bien te. Tala ngai aloba makambo ngai nayebi, oyo ngai nayebi te, nazo comprendre te. Voilà, na osenga parce que c'est la première fois na chaîne oyo epa na nga mpe na micro oyo. Ebele bayoka yango kaka na baradio, mais baosepela mpe balia yango oyo eza bride. Donc nanu tokoti studio te mpo ngai nayebi voix na yo, mais bayiki mpe bao mpe batalaka yango, mais bayokaka yango kaka na matoi. TV eza radio te, mais bayoka. Bango solution yango moto tobima mikolo, clip ya mikolo, solution. Ok. Maria Kadibou, sélectionneur. Shekina. Soki Nzambe akabola molili na pole, mai na mokili, Nzambe ayebi le pourquoi, mais okomosangisa mabe na malamu. Oyo okomosalaki ezali abomination. Nazobele malaria te, typhoïde te, nazobela nde souci no basket eki deux continents. Yo musique. Soki pirate eza seke. Bale chance. Musique, musique ba jeune. Soki pirate eza seke optional mpe ezali, love azopesaki ezali ya pirate. Yango ekoma lukelanga ba problème ya sante. Nazobanga noki memanga na lilita ye, nazobela malaria te, tifoide te, nazobela na yesu sino lukelanga solution. Karine, lukelanga solution. Alobi te, lobi te, lobi te, elaluka solution. Anelka play oui lise dise Marcelo Kavanda beka malelie. Lilita ntango yango oyo naza vivant e ekosala remede ekobikisa ngai na maladi oyo nazali kobela ye. Lelo nalingi sikoyo lelo basket lelo luka solution. Chéri, obosani ke naza mobola na bopitala kutu totikalaka na banyongo. Aozoboya ngai, nazobanga ye. Soki ekomi malade grave, kosenga batransfere nga na Inde. Soki kutu mbongo transport Kingasani eza te, soki kutu oyo Kisesu me, soki kutu mbongo transport Kingasani eza te, bongo oyo bakosalelanga badémarche ekouta wapi? Nakodefa epai ya nani mawa na ngai? Oscar Marie, tous les jeunes millionnaires. Nalembi kozela, nalembi kozela. Eluka Yankee Star, etika nga na pasi na nga, navanda na ngai. MK Kizika ye Sebule Poiti Erki Merci en ma vimpi. Solo. Pam, pam. Okay. Lelo, lelo, likokai luka solution. Kozela te ngai na we bongo ya kotikelanga fleur na lilita biezola ye Nadi Mavungu, Fani Maseo, Guillaume Vangi, DG Trésor Malalerike. Merci. Voilà. Bravo. Voilà, en tout cas, merci. Biso na bino, tolandi elongo, toyoki vraiment, c'est tellement bon. Je vous donne rendez-vous, c'est 14 déjà. Tokosepela na bango elongo, tokolia, tokoyoka lisusu. Biso baye toza na mato ya koyoka mpona musique, donc on sera là. À part le 14, il y a encore d'autres programmes? Oui, à part le 14, le 27, on a terrain municipal. Na Bandal. Dans municipal à Massina. Na Bokasi ya son excellence Jango Mvunzi, tozala côté kuna si tout va bien. Après to lancer sous ba date mususu na mars nga alingi plus moi to ali totali ba date yango moi autant na date te tosala te, mais to na studio to aussi ça projet na biso. Donc bato to bana mposa badédicace, bana mposa bayemba, bango bacontacte kaka yo. Donc yo au moins c'est numéro. Eyebika compliqué, nga akopesa kaka bas'abonner na chaîne YouTube nanga Patrick Beckham ou bake na bapage nanga officielle Instagram, Facebook, bake kaka Patrick Beckham officiel, bas'abonner, ozala vraiment bien. Donc voilà. Voilà, donc vous l'avez suivi, alobi, si réellement vous en avez besoin de dédicace, Libanga, contactez-moi, écrivez-moi, il y a mon numéro là-bas. Moi, je vais vous donner son numéro. Voilà, nous sommes presque à la fin de cette émission. Moi d'abord, je vous dis merci partout où vous êtes. Merci à la personne qui est derrière ce bel et beau caméra. Et j'ai dit merci à papa Thierry Vita, merci à Benji Benzema Benzula. Voilà, j'ai dit encore à Fisto Tona, garçon des disques, merci à lui et merci à vous Patrick Beckham. Merci à tout. C'est quoi le chancé, voilà, baye bazwa bongo ngolu. Du village. Ah, le chancé du village, voilà. Bango bazwa ki bongo. Bongo ngolu epa na ye moko papa na bango, po ete epa bango koko na bango, po papa na bango aza lei, koko na bango aza maître. Voilà, merci na bino. En tout cas, boyambaki biso kitoko makasi. Vraiment, je dis à tous les maîtres qui sont là derrière ce bel et beau caméra, merci à eux. Bafungwela biso nzela, bakotisaki biso po epa maître mpona kokota epai ya les chanceux. Eza vraiment mwa pasi vraiment, mais quand même tokotaki, on a intégré, tokotaki. Merci à lui, merci. Eloko asuka, Mawe Jabi, eloko asuka. Donc en tout cas, bo excité makasi. Mawe, j'ai besoin de ça, mais voilà, moi j'allais demander ça. Oh là là! Bolingo na ngai ngai kaka boye, atiki vide. Tasia okei boye, otiki vide. Love ezalaki esengo, ekomi ya kolela likolo ya kozanga yo. Okomisinga ridicule, bamasta bazosekanga na famille. Chéri, ozalaka kolobake naza nyonso ya yo. Tasi okei kaka boye, otiki vide likolo ya kozanga yo. Okomisinga ridicule, bamasta bazosekanga na famille. Ere nini? Ntango yango oyo, bébé, oyebaka ntango yango oyo ave koma trop tard. Nakoma na mabokwa fiston to na obopanza ngai sango ke olingaka. Ntango nazobondela yo, zoboye bolingo ebondaka na mpasi, ekoma esango nalinga mpo nasala obayanga mponga nasala mpiaka ye nalinga mpo nakoma mpiakere koloko lukanga mpe na yo kobwakisu. C'est le moment, bébé, tobongisa. Attention. Chéri, yo no komando ya papa na ngai. Attention, okoma nyonso na ngai, nakoma aveugle, yo guide na ngai. Karine, esilisango. C'est le moment. Nango nazomondela yo, ozoboya. En tout cas, j'ai pas une belle voix, ça me donne envie de chanter, mais malheureusement là, j'ai pas une belle voix. C'est le moment toujours. En tout cas, mawe janga nazobondela to travailler, ozoboya. Mokolo na okoma voix, mais en tout cas koya te. Voilà, merci à vous, c'était tellement bien, je aime. Moi aussi, j'ai une billet pour le 14, je serai là. Je vous donne rendez-vous à ne pas manquer ces 14. Billet nango simple, c'est 5 $, VIP 15 $. Donc VIP 15 $. En tout cas 15 $. Maweja, prête-moi 30 $. Moi j'achète mon billet. Je demande, prends mon sac là-bas. En tout cas, nous sommes billet nanga à pleine émission. Nous sommes billet nanga. Nous sommes billet nanga. Mon sac. Moi j'achète déjà mon billet VIP. Mon sac. Voilà, j'achète mon billet. 15 $ VIP. Moi, j'achète à 20 $. C'est ça pour mon billet. Voilà, merci à vous tous. Je vous donne rendez-vous, c'est 14. Presse pene ya boye bazalaka mingi te po mpena bapeyaka babillet. Voilà, j'achète mon billet. Je vous donne ces rendez-vous, c'est 14 même. On sera là. J'achète mon billet VIP. Moi et vous, à la prochaine. Au revoir. C'est la billet. J'attends mon billet. Tobia baleit boye nde nayebi te billet nini osombi. Wapi VIP? Voilà. Voilà, j'ai mon billet. Venez tellement nombreux. Voilà mon billet avec moi. Merci, Lake. Voilà. Quant à moi, je vous dis au revoir.